Bonjour, bonjour, bonjour. Napesi bino mbote. Bisika nyonso bozwami. Kimia ya Nzambe ezala kati na bino pe na mabota na bino. Lelo namemeli bino recette oyo tosala mokona lelo ya samosa. Donc tosala samosa. Nde bomona ndenge nini ngai nasalelaka samosa na ngai. OK. Tomoni na kati ya samosa na ngai naza na posa ya spaghetti oyo. Moni spaghetti oyo soki na nini nasala yango na kotia yango na mai ya moto ewumela mingi te na longoli onde yango na kosalela. Après tozali na ba pâte na biso oyo yango nde tokolingela samosa na biso oyo kosala forme nyonso oyo lingi tomoni ndenge ezali esombamaka na magasin presque ya ba chinois to pe ba sri lankais. Tomoni eza ba pâte déjà ba bongisa yango malamu bakati yo moto koyeba ndenge kosala forme na yo. Et tomoni ezaka 40 na kati nde na kosala mo ebele lokola ba série ya ba fête bana balinga yango mingi oyo naza na viande hachée na ngai ni viande hachée na biso esomamaki lobi nde yango sikoyo na kokalinga nde toyeba ndenge nini tokoavance nango. Nazali na posa ya oyo petezelie céleri na biso oyo yango nde tokotia ba poiron. Tomoni ba poiron na biso yango oyo sikoyo na ba poiron nazalaka na posa ya ba oyo nazalaka na posa ya ba oyo ya vert oyo ba kote oyo na kotia te natia kaka ba oyo po wana soko kotia yango esalaka ndeti botia mwa pate mwa mai ntango ozosala oyo kopolisa ba papier yango wana sikoyo na kotia kaka ba oyo soki nasilisi kotia oyo wana nde na kotia pe litungulu moko tokoyeba ndenge tokobanda kosalela yango na ntina suka tia litungulu moko tokotia végétal na biso comme d'habitude tosala moko ya kitoko nde tokomona ndenge tozali kosalela samosa na biso malembe ndenge nini na kosalela yango na kokalinga nanu viande hachée na ngai nde tokolanda ndenge nini ngai na préparaka yango mpona ezala malamu mingi. OK, tozali kolanda. Tomoni totie nzungu na biso nzungu eza na huile te kotia huile te na viande hachée na yo ya kotia huile te nde okobanda kaka nde kotia viande hachée na yo na kati ya nzungu nde ozali kobalola si na suka donc kotia huile te soko tie huile eza malamu te. Tomoni otie viande hachée na yo si na suka lokola eza ebele na soki viande hachée 1 kilo ebele oyo ebongaka pe emonana soki viande hachée moke omona kaka olia kaka comme papier na papier. Na tie 1 kilo ebele ebimisela ngai 40. Donc soki namoni ke ezali moke papier na eza moke na kobakisa lisusu bapapier namoni emonana mpenza nde boye ndenge tomoni tosali boye okobanda kaka kobalola yango okomona ti ekobela mpenza nde viande hachée ezalaka balolaka yango boye kotia nini te kotia eloko te soki otie baassaisonnement banini esala ndeti ebota mwa mai te wana mposa ezala sec mpona ebebisaka bapapier wana te ya tolingaka soki bapapier wana epoli okomona ntango ozokalinga okomona ekopanzana ebanda kobima donc osalaka viande hachée na yo boye na suka tokomona nde tozali kosala bamélange na biso na biloko ezalaka bien mpona bato mpona bana mpona biso nyonso nyama nango pambapamba te so ndenge eza atosala yango ebele okoba mama di 40 wi sala na yo ebele otia yango na congélateur ebebaka te soki osali yango malamu otia yango na basachet ya malamu okangi yango bien okomona ekobeba te donc mwana akoki mpe kochauffe balie na bango na bafrite ezalaka très bien ezalaka mosala mingi mo ebele yango wana sikoyo ezalaka te soki olingi osala sala kaka ebele okaboli na basachet otie na mino so olingi osala yango nde obimisi tomoni viande hachée na biso ndenge ezali kosala donc ebota mpe mwa mai nde kaka bise ngombe ezalaka nyama ndenge ezalelaka après okomona ekokauka donc otia eloko te soko otie biloko mosusu omoni ekobotela osu mai ebele na suka nde tokomona mélange na biso nde tokosala nazokontinue kokata bamatungulu na biso na bandemi na biso tokomona na suka donc ndenge eza boye evandi huile te bamama viande hachée moko abimisaka na ye huile na ye
soki huile eleki ebele ekopolisa papier biso towelaka papier po soki papier te epoli esalaka kitoko te mpona ekobima kitoko te mona misuni nyonso ozokalinga ebimi ezala na forme kitoko te donc ngombe na oyo ezala sec oyo komélange biloko nyonso eza na kati po ezala sec nde soki natie boye nde tokomona na kolongola yango soki ebeli mpenza nyonso namoni mpenza te sava nde na kolongola après nde tokomona ndenge tokomélange babiloko na biso moko moko ezali kokende balolaka mpona ezika te. Ok, tomoni viande na biso siko ndenge esali tofo satima viande na yo ebeli omoni ebimi lokola wangila lokola mbika eza moko moko wana soki omoni osali boyebaka oresir meme na se omoni ezali kozika kozala na kobanga te balolaka kaka ozomona balolaka kaka fo oyo natie na nzungu oyo mekotia na nzungu normal te fo tia lokola na kikalungu mpe nzungu oyo eza lokola kikalungu wana nde okokalingela yango huile te eloko te tomoni na se tozomona bahuile nango deja ya mike mike yoka okotia huile te mpo kobebisa nde eza boye sikoyo esili nde sikoyo na kati deja babiloko na ngai oyo eza poiron na nga oyo eza céleri oyo eza litungulu kotia nango biloko ebele na kati te baseleri ebele te bien mwa mokie kaka po esala mwa couleur wana mwa déco wana na goût sikoyo tomoni bapati na biso yango oyo bapati oyo na kotia kolongola nde na kotia yango na mai ya moto tomoni natie na mai ya moto donc kowumisa yango te soki owumisi otie mwa mungu ya mokie otie mwa mungu po etoka na mungu ya bapati na yo owumisa yango mingi te na kotoka po soki owumisa yango mingi kokangama soki bandi kokangama oyo koka lisusu kosalela yango te kokangama na baviande haché donc ndenge otie kaka boye nde obandi koluka ya kobalola ndenge kaka mai ezali boye donc soki elembi kaka mokie nde okolongola yango donc aza mpenza ya kowumela te na mai kowumisa te na mai eza bapati oyo bakosangisaka na nini na samosa na lokwa mwa élastique mwa nini me ndenge otie boye na mai ya moto kozala makasi soki alembi kaka obebisi makambo ebele soki elembi makasi obebisi makambo ebele ndenge aza kaka boye na mai ya moto tiki yango boye na mai ya moto nde quelque temps ekokoya kobimisa okosentir ke elembi kotika yango te etoka neti bapati mpenza normal non kaka boye ozopanza yango po te ezalaka deja milai makasi moni te ezalaka milai makasi nde tokotika yango boye apres na kolongola yango na kotia yango na kolongola yango nde tokomona ndenge nini ekolekela tomoni ndenge aza boye tia beli na ye deja tomoni ndenge eza ebe donc mai na yo kaka mokie evanda kaka mokie olongoli ok po tokobalola yango mpona toyeba ndenge nini tokosalela yango ngai na yo tomoni bapati na biso nde tokosala susu mélange na biso ndenge biloko na biso ezali oyo nyonso tokotia yango na kati ya viande haché nde tokobalola yango tokoyeba nde tokosala ok tomoni ndenge na silisi nyonso esili donc tomoni viande haché na biso yango nalobaki totia nini te yango nalobaki totia mafuta te donc viande haché ngombe abotaka huile na ye soki otiaki huile okomona ekokoma ebelisi bapapier donc tomoni sikoyo na kosala bamélange na ngai oyo ifo ozala na ciseau mpo okata yango soki oza na ciseau te ekosala yo mobulu pamba te ezalaka milai ezalaka mwa mobulu mpona omeka koklase yango na kati ya nini na yo yango tomoni tozali kosala donc nali kokata bapati na biso na pati ifo kolongola yango ndenge otokisi bongo olongoli yango na nini oyo olongoli yango na kati ya mai nde otia yango na passoire po ezala sec tozomona ndenge eza sec donc toza na posa ya mai te na kati ya biloko na biso oyo
soki eza mai ekozala kitoko te mpona samusa na biso. Tokomona ebanda kopanzana tellement mingi ekozalaka bien te. Fotala quantité pe ya mbisi na yo oyo ya ngombe na yo okotia mpona bapati oyo. Soki olobi otia ebele bapati ebele ezalaka kitoko mpenza. Tomona bokomika lokwa boliaka bapati na kati. Tomona nande so na tie boye na yebi ke wana mosusu na ko utiliser ngo sima po ezalaka tellement difficile mpona okata ngo yango wana moni okotokisa kaka nyonso. Soki kwa kobuka ngo nde obuki yango yo toyekolaka po ezaka te mona soka ke na fete babiloko bazwa na bango ka mibale misato po ezala nango kaka biloko moko ya posa eza te koke yozwi 5 6 7 obeta baninga mabako pamba te mwana yebi toki na fete na liango te na kolela yango susu wapi ozomona siko okobanda ko mélanger yango na viande na yo. So mwana yebi ke na ndako basala na bango yango pourquoi koyokisa osoni soka ke ko se servir na fete ayokusa osoni te po mama yebi nde basala kango. So naza na posa nango na olia na hango na ndako tomoni donc yango wana nalobaki soki otokisi yango kolinga te otokisa yango na etoka te mai ezwi mpenza moto nde otie oza kosurveiller pamba te soki elembi makasi okoka kosalela yango boye te okoka te mpona obimisa ndeti pati boye ekozala ya pete soso eza pete ebanda kokangama na nini oyo ebanda kokangama na kati ya na ngombe donc omona ezala pepele boye te tomoni nde naza bongo ntina akangaki na ngai réchaud eza te ke na otokisa mosusu non ntina akangaki réchaud siko na osalaka bamélange na ngai normal makan odorage tout ça. J'ajoute encore les pâtes un peu. Donc je la pour monsieur sur les qui mingi za mala monter on a tout la jeune fille na ngai moi aide pesa ka moi bien. Ya le bito bakisa. Donc soko tie boye et vous allez ebele. Je crois ndambo na faut tika les coquilles nango soki te koleka susu ebele makasi okoma kolia nde toliaka bapati vianda she omona ebombami tomoni wana etikala eza nango problème tokotia mpe huile okalingi yango motu mpa kolia na yango do eza nango kaka bapati oni bapati oyo etekama na bafaux shop mpe ezalaka mpa basirlanke mpe ezalaka mpa na bango moko bato misu mike mpe ezala mpa bachinois yango tomoni na bandi kopanza tomoni ndenge esali donc ezali vraiment mélangé ngai na yo tomoni eza pati na biso tozosala nde na kotia biloko na ngai oyo mutu mosusu akalingaka mosusu akolinga akalinga yango mais soki okalingi okolukotia huile olukosala soki ndenge nini ngai nasala kaka boye na mélanger esili na kozongisa yango na moto te donc kobotelanga problème ete donc natie bapoiron na ngai nde nalakisaki bino na ebandeli na céleri na nga na matungulu donc nabwaki yango sikoyo na kati soki osali boye ekobela nango mpo ngombe na nga eza nanu moto bo tozo comprendre ngombe eza nanu moto biloko oyo eza légume ebelaka nango na nini na vapeur donc ngombe eza nanu moto nde tozomona yango boye yango na mélanger ba biloko na nga boye ere ebanda kokalingama mpe okosentir teke eza mobeso okosentir yango ke ezali ya kobela pamba te ezonga susu na moto soki nasali boye leta na kofinika yango na kotika yango mpona esangana tokomona ete bandembi na biso ekolemba ekokoma nango kitoko donc c'est ça ndenge nasalaka samusa na ngai nde bongo nde nazosala bana banaye kosala natie mungwa te apa aka bapati moto azalaki na mungwa ndambo natie nanu mungwa te sikoyo nde na suka tokomona na kotia vegeta na ngai soki natie vegeta tomeki mungwa apres tosilisi na biso nde tokoleka na kokanga sikoyo mpona koyeba bongo mama maki asali kaka boye tokangi te tokokanga ata mibale misato mpo ezala mosala ebele moye tokanga nyonso bomona eza te tokokanga mwa ndambu nde tokokalinga mwa ndambu nde tokomona tokokontinue
programme na biso ndenge ezali po mateze belé zo senga mo vandi na wata na télé oza kokanga tomoni to mélanger biloko na biso nyonso nde sikoyo na kotia végétal do faut tia végétal oza ko obandisi ko assaisonner hein po sikoyo ebima kitoko ngombe kota emungwa te donc tia végétal na yo po na ekoka no so sala kaka mélange eza musale belé o sala fête bo mama ki salela biso basali obosani ke moninga jula ki ota ebele boyeba o kuteza kaka ya ndako biso moto mwende to bande ko salela ngo siko soki eza ya fête kozala ebele susu ya koleka donc so muta saleli yo boye faut aza penza ya ko remercier quoi pamba teza c'est pas facile eza na no temps ebele ba fête ezala comment bo sala biso 500 samusa mais moninga saleli yo bongo même pas merci même pas encouragement olekisa kaka bongo c'est pas gentil pona oyo nakolamba net kotumba ba kusala ba Thomson ba ninga mna sala ba Thomson po azala na musala ebele so sala ngo ebele osala banzungu ba tour ebele pa matete sala bikalunga minene te yango eloko nyonso moninga osala asaleli yo faut ba ko remercier tomoni bandemi na biso ndenge ebungi nango hein ndenge sali ebungi nango penza elembi sonde na koleka na komeka soki na meki nde tokoyeba so mungu ekoki esili nango nde tokoleka na kokanga yango siko mungu ekoki nango mais il fait pas le bien mungu ekoki to monde to sali ba pati na biso yango donc nde to sali boye esili o réussir samusa o réussir ko sala samusa pamba te ezali na maite eloko te tango banda kolinga yango okozala na problème te soki obandi kolinga yango okozala na problème te donc il faut ezala moko boye tomoni tina kokalinga bandembi na batungu na biso ezate pamba te ndenge sali boye e kolemba bien na nini na viande hachée yango wana il faut ko mélanger yango tango viande hachée za moto o mélanger ba pâte soko lembisi makase ko bima boye te donc no sali déjà boye o réussir ndetreli ka côté ya kolinga tango to kolinga tami bale misato après to la kisine to salela kango nde to ko continuer na biso kolinga biso moko sima pamba te ezali ko lia ba feti to ko sala yango to ko tia na frigo nde lobi nde to bandi ko kalinga pona to lia ko lia ba feti ngana yo to moni ndenge pati na biso esali donc soko lingi o réussi pati no faut ezala boye il faut ezala penza boye tango ozali ko salela yango ebiki na ko réussir tozomona tango zo sala ebiki na réussir pati na ngai eza moko okolinga ngo kitoko pesa musa na we ko zana problème te ba papier na wana e ko zana problème te nde to leki na tina ya komeka kolinga ndambo to mona ndenge to salela ka yango to landa to moni siko to juba pati na biso tango to bongisi biloko na biso nyonso o to juba pati na biso eloko pe na bosana ko yebisa bino soki osomi viande hachée kolinga te otiango na frigo donc osomi ka viande hachée kolinga te otiango na congélateur osomi lelo so 8 ans to na frigo bimisi soki euti na congélateur obimisi yango ebotaka mai ozana stress pour na team air ekokauka donc mingi ekozika tomoni o ezali ba papier na biso o tomoni to sombaki eza 40 na kati yango donc tina lakisaki bino yango ba pati na biso nde na fungoli yango siko il faut que soit serviette ya kitoko kozanga ka serviette moko te ya réserve neti nga la sala ba samusa na zanga serviette ya sikate serviette na nga o eza ya sika il faut que police yango mukie tango o police yango mukie na mai eza la muye pona nini to tanga boye pona ebebisela yo ba patch o te pa ba te patch o soko tiki yango boye zo kauka soko tiki yango boye zo kauka mais sikoyo okosalela yango boye pona o protéger pati na yo ezala na problème te po ezala ya bien olinga yango malamu donc elakisi ngai na kobanda kosalela yango bongo soki na tie mai nde na bandi kolongola pati moko to tala ndenge nini ngai na kosalela ka yango mingi yango to moni siko faut ko finika bongo soko finiki o protéger penza nini na yo wana o protéger ba pati na yo bato musu balingaka nga lingaka yango na maki na sala ka boye nga linga na maki te na sala yango na mai ya pamba
tomoni mai na yo kaka ya pamba okosalela bato mosusu balinga maki me ngai nasalelaka mai elingamaka pe kitoko tomoni nde okofungola ofungoli omeki kotala pamba te omona osombi 40 boye me omona kaka échoué pe na moko misatu eza ba papier moko eza ya mike mingi donc faut bakofungola yango malamu yango wana kotika yango te zwa mopepe ekauka malamu ezala ya kofungwama tomoni ya kofungoli ebebi deja moni epasuki mais ce qu'on a koluka ndenge nini na kokangela yango pona ebima te ofiniki lisusu eza très important soki te ekauki o perdre nyonso pamba te ekobima nde tokei tozwi na fona tiata moma ya moke po linga malamu bato mosusu batiaka maki boye ngai atiaka maki te natiaka mai po alembisa yango susu moke nde tokei kotia pe ebele te soki otie pe ebele ezalaka susu mpenza gu te tomoni kotia mpenza ebele te otie boye nde obandi sikoyo kokende na kolinga ntango oza kolinga finaka makasi te mais ozali kofina mpona azwa forme makasi te tozomona nde tozosalela lokwa atia pasukaki na kati ngai na yo tozomona ndenge asali okokontinue kobalola po place wana ebombama pamba te soki ebombami te ekozala pasi tomoni samusa na biso avandi na kati nde nakokende lisusu na mai na ngai nake boye nagumbi yango boye tomoni nagumbi na bakisi likolo nake lisusu awa nagumbi yango boye ntango oza kogumba finaka moke po azwa forme ya kitoko tomoni ndenge esali ndenge ake boye ojusko mai otie susu awa fina ye azala malamu mekeba apasuka te ezomona donc ezalaka aire moko oréussir aire moko pe mobulu donc papier na papier ezalaka na ndenge na yango tomoni ndenge asalami tomoni donc samusa na samusa ezala na ndenge nango aire mosusu omona oréussir te do bapapier oyo ekatanaka yango nazoloba ezalaka mosala siko oraisonne ozosala mpona mutu peut-être ya feti oza nango ebele bongo il faut ozwa temps donc ezala mosala ebele yango na siko ozosala yango osala nango kaka ebele obomi nzoto mpona mokolo moko ngai na yo tomoni deja ndenge tozali kosalela yango na osala kaka moke nyonso oyo tokosala yango malembe mama Elfie mutu azalaka championne nango oyo kutunga nazolinga eza mwa pasi me ye ntango akolingaka komona mpenza ke asali mpenza mosala tomoni ndenge eza boye eza deja protégé tokolinga ndambo mpona kaka tokalinga nde biso tokokontinue na biso nde kaka tolobi mosala nyonso bayekolaka soki oyekoli okosala yango biso nyonso oyo koyekola tobotama nango te mais oyekoli moto azosala otali premier tour osengi deuxième tour yo moko mpe osali makasi osala yango ezalaka très important mwana mobali kaka yelanga basamusa soki oke feti yelanga samusa po yo osala yango tomona mpo ozozwila mpe mobali mpe basamusa mpe omemeli papa na nga alingaka yango mingi mama salelaka yo longola papa soni wana ya bamemelaka ye kaka basamusa so boke feti wana azosignale oyo deja yango na olia lobi aliyo mpe mama kuna tala sache oza kobongisa non c'est pas gentil esisaka valeur à veste esisaka valeur à veste tomoni tosali mwa ndambo oyo nde tokoyeba na biso kokontinue nsima mafuta sikoyo otie mafuta mpenza tia nde tosalaka mikate donc samusa na oyo ifo edinda na kati nde okomona ekozala bien kitoko makasi donc ndenge eza boye eza deja na goût nango tomoni eza na goût nango donc azalaka lokola azozwama lokola col donc ozana na posa tobebisa maki obanda kolingela na maki non protège yango kaka boye soki ozoprotège yango boye ekolingama nango kitoko na serviette no kaka boye ekolingama très kitoko yango wana tomoni nde tokokendele donc toza na 40 samusa na biso oyo kosunga biso na bafeti ndaka ndenge ozolingela okochange no mpe forme mosusu me nga mpenza bastress ya baforme wana nasalaka yango mpenza te pamba te soki odifferencie baforme wana kuna alingi kaka wana mais oyo ezalaka nde forme le plus facile tomoni
forme le plus facile yango nde tozali kotia mafuta na biso échauffé nde tomoni toke kotia yango na kati ya mafuta. Mafuta ifo ezwa moto. Tomoni ndenge eza wana mosusu omona kaka efungwami, mosusu omona ezali malamu, donc eza kaka ndenge yo osaleli pati na yo. Yango amoni toza kokontinue moke wana soki ebeli na longoli. Oyo ezali kaka po bana balekela yango lelo. Mama elle fait akolinga yango malamu air moko. Pamba te ngati nazwa pension. Ngati nazwa mama elle fait sikoyo alakisa bino ta moko ndenge ya lingela kapenza. Tomoni tout ça là pour maman elle fait ça na caméra, donc pour ça là est mobulu abi caméra ko bouger yango wana to kei kaka elungo na mama magi mais ya linga ngo kitoko kutu koleka ngai. Tomoni ndenge tozali ko salela ngai na tozali ko mona eloko nyonso bayekola yango soko yekoli okozala na problème te. Tomoni yango yo mosusu soki eleki ebele ti oyo papier ebebaki deja eza ya kofungwama mokie. Tomoni ewumelaka te na moto, donc zeli ezwi kaka mwa forme nde olongoli na yo. Yango wana omoni eza kokontinue na bakisa susu ndambo ya mokie mpona tolekela kaka na biloko aposa sikoyo ya ebele boye na feti okolia yango ndenge nini olia 10 ata yo moko wana obompe feti ya moninga ti baeza okalokwa biloko mo badécoration bapapier siko fo kotala malamu oyo ezalaka mpenza na congélateur bamama papier fo kozwa oyo ezala na congélateur mpo mosu ezalaka libanda oyo libanda wana ezalaka kitoko te ebumelaka te. Tomoni tolingi boye air nyonso okolinga kolinga ngo ekolingama nango pamba te eza protéger na papier ya malamu. Eza protéger na papier moko ya kitoko pe ya malamu. Donc tomoni papati na biso nini na biso samusa na biso yango yo ebeli. De ngai na yo tolongoli yango otala sikoyo le goût de ça. Omona kitoko nango ndenge ezalaka. Tango ya ba feti boye ezalaka. Somba viande hachée pa ba turc. Kosomba no ba frigo wana te. Somba penza pa ba turc. Pona oza na problème ko sala pati na yo te. Tomoni. Soko lingi oza na problème ko sala pati na yo te, il faut somba viande hachée pa ba turc. Ezali très important et kosunga yo pona ezala malamu. Donc ngai na yo tomoni samusa ndenge ekozalaka. Tomoni ndenge ezalaka donc okoki kolia yango na kimia nyonso. Tokotala kati na yango eliambaka nango na mbeli te melani na kata po eza moto tomona kati na yango ndenge ezali. Donc tomoni ndenge esali na kati. To kati na yango oyo ebimi kitoko makasi. Tomoni. Donc samusa na soko eza déjà boye donc eza bien donc eza kokangama te eza eloko te kati nango ebeli kitoko donc oza na problème te. Yango na mama na batata yango ka toyekola ezali bien eloko nyonso za nango miracle te po soko na fete okati ndeti kaka nzambe mutasalaki yango ekitaki na se lokola miracle non eza mutu mutasali yango ebimi kitoko. Donc okolia yango très bien. Tomoni soki oza kofina bozo sati penda ezali makasi te ezali bien na pati moko ya kitoko yango na pona o resi boye esengeli osomba pati ya kitoko faut kotala pati na congélateur pa ba turc soko kei otuni bango soki eza na congélateur te kozwa te kende pa ba Sri Lankais kende na bikolo mosusu okozwa na yo yango mais soko lobi te na somba na ka opo na sali awa ekopanzana ba papier wana ekozalaka ya kokauka mais oya congélateur ekozalaka très bien. Nde tomoni bande bandeli ndenge to bandaki programme na biso to sali to komi pe na suka
nde toza boye oyo etikali tokokanga yango malembe pamba te ezali ebongisami mpona mokolo ya lobi. Donc ezali très bien. Nga nasalaka yango na ne 3 fois toloba 3 à 4 fois. Nga moko tuna anniversaire na nga na kipate mais mpona bana okomona aza na posa na yango na pembeni. Sikoyo yo ozoko osala yango te. Ozomona soko osali boye otie frites, otie salade, otie mwa loso moko ba mélange soki nini osali buffet ya kitoko mwana pe anniversaire na ndako ebongi. OK. Des gros bisous ndeka bozalelaka na bolingo na bino nyonso ya ko like pe ko partager. Ezalaka très bien ba maman na ngai. Bisous ba bonne fête.